Bonjour, bonsoir, Balandino, soit Deschaux Denard TV. Merci, Naba O Balandi Deschaux Denard TV. Ce côté linga le long balaliboso, n'hésitez pas. S'abonner sur notre chaîne Deschaux Denard TV, hôtel à Kaba Réalité et Zole Kanamoki. Toye na sije moko et sali souci. Tindiker, tope producteur, abomisi moi na poto na Kinshasa. Abomisi en deni ni zala branché na pesa au détail. Pasteur Jonas, na Belgique, a bengi Deschaux Denard TV. A lobby des shows Denard TV by émission ça so les a très important pour Esunga communauté congolaise. Voilà notre ambition sur des shows Denard TV. Pasteur a bengi pasteur a zakolela. Pasteur a lelinin. Pasteur a lobby grand frère naye azalaki na Belgique à l'époque 2003 ayaki na Belgique 2008 grand frère naye kitaki Kinshasa azwaki pasteur bayaki na Belgique ba vivra na Belgique ba ngonyonso. À un moment donné grand frère naye akendaki sous visite na Kinshasa. Mais kokoma na Kinshasa grand frère naye mbongo ikatana ki pwa zonga na poto, c'est-à-dire makambwe komplika ki po azonga na poto. Mais pasteur Jonas asala ki effort po azonga sa grand frère naye na poto. Po mutamema pasteur Jonas na poto nde grand frère naye o yakende ko kangama na Kinshasa. Maintenant pasteur Jonas ameka ki ko traité na tindiker moko kombo naye na kotanga pendate to linito lobelaka kali solo. Kolo problème oyo ayo kali solo oyo ayeba na okende kozongisa mbongo parce que abomi mutu na kati ya problème oyo landa oyo kanenge papa oyo abomisi mutu tindiker oyo azali producteur a produira zaiko langa langa a produira nyoka longo tango na lobibu eza ba référence po yemo kotanga oyo kamaram na oloba na ndenge to opesa détail akoyeba kezo concerné ye on n'a pas l'intérêt de citer son identité. Kasi toro lobali solo ayoka ayeba ke baza kolela na kombo na ye akende kozongisa mbongo wa batu abomisa mutu abomisa ye ndenge nini yango na opeso detail. Pasteur Jonas na Belgique tant grand frère na ye kangami na Kinshasa ameka ye kozwa ba contact ka ndenge zaka entre biso bana poto akutana ki na producteur oyo a produira zaiko na lobi aza producteur ya nyoka longo plus a produira ki musique ya nyoka longo ya zaiko. Bourouye baya partir à wana, je cite pas son nom, mais yemoua vous allez conscient à ma kam na zoloba. Papa Jonas, pasteur Jonas na Belgique, bape sa ki tindiker oyo mbongo, producteur oyo, bape si mbongo. Na Kinshasa, basale la, ndeko na biso do la chimbu. Do la chimbu, azala ki mwa na Belgique, ba na Belgique, ba ebi do la chimbu. Akufeli na Kinshasa, akufeli ndenge nini. Producteur. Bape si producteur mbongo po azongi sa papa na biso na poto. Producteur a zumbon. Nzoka producteur wana mikanda o ba pesa ki ponde ko mobali a zongela. Ba ngomo ba sali chita sima ba ke compliqué na aéroport. Nde ko na biso o papa do la chimbo a nyati même pas na aéroport ba compliqué ka ba ngomo ba beti bale. Na ba te aéroport ba compliqué papa ba botoli mikanda wana. Papa o producteur ezala ki ba gêne et parce que mikanda o esengela ki nde ko azonga na ngona poto ezala ki mikanda ya producteur o. Producteur a beti sousou ba leka na bat aéroport bakangi papa wana ba botoli mikanda. Producteur a zu mikanda na ye azongi poto. Tala ki mouté ma mabe a Congolais. C'est-à-dire a joué bango kaka je. Mais tandis que papa na biso Jonas na Belgique a pesa ki ye mbongo. Totalité ya mbongo nyonso ba pesa ki tindiker o à l'époque eza ki 2011. Eza la ki 4000 dollars. Nous on est là. 4000 dollars à l'époque. 2011, 4000 dollars c'est beaucoup d'argent. Même si on a 2020, 4000 dollars, c'est beaucoup d'argent. Mais on a 2011. Ba pesi producteur o mbongo a zongi sande kumobali na poto a salie baje, a bimisi mikanda na eka nenge zaka a matanango, ya ko sala ba déclaration na ye apra zonga. Nzonga na sima wana, ye suso a kimimba un aéroport, a complicité na bato aéroport, ba kanginde ko wana ba botoli mikanda. Mikanda ba botoli ba zongi se liye mongo producteur, kolo mikanda. Ya zu mikanda na ya koti na avion a zongi mbongo wa batu ale ti le lombongo aboyi ko zongi sa mbongo ezo zonga te pasteur alobi boye Deschaux Denard TV
Natikala kolobela producteur oyo mabete, naza kolobela epe mabete. Mais na solola na eti na lemba mbongo azolinga kozongisa te. Problème eza nini? Kaka di ya ba souci ndenge grand frère na ye oyo arataki ba avion na Kinshasa, arataki vol poisonga na poto na Belgique. Grand frère na ye oyo dola chimbu batu bayebi dola chimbu na Belgique. Aza mwana poto ya kala. Dola chimbu batu bayebi na Belgique bayebi. Dola chimbu akufi na RDC, akufi na Kinshasa po na souci. Ya manque de voyage oye sengela ki azonga na poto esika zalaka. Souci ane uti na nani producteur o ba pesa ki mbongo. Ba pesa ki mbongo sa ele mtu voyage azonga na poto. Yaya, na fungoli parenthèse moko rapidman. Po na nini Kongole, oki koza na kapasite ya kosale lo kote me ozo ndima kozwa mbongo wa batu. Juste kaka po lia, me oza konsyen oyebi ke loko ozo zwe la mbongo o kokosa la ngote. Po na nini kimute mamabe aboy. Pourquoi on dit que les gens sont en train de se faire? Les gens sont en train de se faire. Les Congolais sont en train de se faire. Les Congolais ba problème. Ndoki ya Congolais sont Congolais. Mo bomi ya Congolais sont Congolais. Et ça li passe na mutema na kangi parenthèse. C'est-à-dire, ndeko na biso dola chimbu akufa na Kinshasa. Akufi na Kinshasa depuis ba 2011-12 ndeko wana akufi na Kinshasa, akufi na souci ya voyage. Parce que aza mwana poto, tala mutaya ki poto depuis 83, 88 akenda e Kinshasa, azongi poto, après eko zonga susu na poto ba 2011 récemment, alake ko kangama na Kinshasa. Ba pesi producteur oyo mbongo, producteur azayiko ya nyoka longo, mbongo, azongi sa ndeko mobali na poto, producteur oyo ale mbongo. Ndeko na ba susi wana yebaka vitu wana mwana poto, yaya oke ndo tika na Kinshasa, oko vivre, oko kate. To mesen deja na kolia air nyon so komela miliki, komela ji. To mesen na ba via lix. Ko vanda na lix. To tambo la ramakolote muta ana mwa voiture na ya roulaka. Na Kinshasa voiture ezate. Moye e pay, poussière e pay, nzala e pay. Na souci. Papa na biso o mwa na poto akufi na Kinshasa. Donc akufa bakunda ye. Kaka ne o mwini na che photo na ye di kolo. Ye wana ndeko o to zolo ba. Ndeko o ya kufa. Ndeko akufa na Kinshasa pona nini souci ya mbongo wa voyage baliaki mbongo nyoso azaki nango atia anje plus o ndeko na ye pasteur Jonas abakisaki totalité ku ya mbongo nyoso esalaki $4,000 po mwana poto azonga na poto ndeko o producteur ale mbongo wana esali ma wapasi na soni papa na biso pasteur abengi alobi de show Denard TV. Belela na kati ya emission na yo soki producteur oya koyoka aya kozongisa langa mbongo producteur oya za awa na France aza na Paris on n'a pas cité son identité to tikika ka ezala anonyme mais to beti mbela le producteur à Paris oyebi yo sala ka musique ya nyoka longo o produira nyoka longo kenda ya Kinshasa o memara batu soit disant ko tsara bangulu yaya oyebi li solo ya dola chimbo. Oyebi li solo ya pasteur Jonas na Belgique. Nenge na pesi ba detail o nyonso yo yebi. Muto kenda osa la voyage na Kinshasa akufa, c'est-à-dire obomaye. Toke na ngonde ngwana. Obomaye na souci ya voyage ya mbongo yo lia, mwana poto wana bela na Kinshasa akufa. Po na souci ya koluka kozonga poto yo lia mbongo azonga te. Salima wapasi na soni. Kaka nenge zo mwana chelo photo andeko oyo. Akufa na Kinshasa, ndeko oyo akufa na Kinshasa, mbongo na ye ya poto balia na producteur oyo. Mais pasteur alobi boye, yo kama aloba pasteur. Pasteur alobi boye, asambelaka toujours bien po na yo parce que yaza mosali ya Nzambe. Atikala kolaka yo mabete, pe akolaka yo mabe mukolo moko te. Mais la question c'est quoi? Zonga sima yakabo negosye ozongisela ye mbongo wana tilelo azaka na besoin mbongo wana. Ndenge ndeko na ye akufa, atikala na shock. Problème ezate. Wana etikali maamba Nzambe, mea sengi mbongo lokola tozana mokili ya se. Yela ye mbongo wana, po eza mbongo na ye abimaki na 6 heures na hiver, na malili kokendo luka mbongo wana, po azong sa grand frère na ye na poto. Yo liya mbongo wana, grand frère akufa na Kinshasa. Esali soni, esali nga pasi koyoka ba problema boye. Papa pasteur alobi boye, asambi la ramabe po na yote, yaka ozong sa mbongo. Soko koyoka mbele ya papa pasteur a travers cette émission, Luka papa pasteur alobi na pesa o numéro na ye ezali 046 60 84 900 90 900
77. Je vais encore répéter. Numéro ya pasteur Ezali 046 60 84 977. Toke na onen bo benga yango na Belgique 040 66 08 49 77. Toke na onen wande bo benga na Belgique. Pasteur asengi yaka ozong se la yembongo na ye. Eko zala très important. Mais atikali koloba mabete. Nenge pe apesi emission o to sala. Pasteur alobi boe alobi mabete. Parce que boso ola ki na ye dernièrement na 2011. Même moi si na yo boso ola rabino nyo sou dans l'ensemble. Moi si na yo tindiker a ebisa ki pasteur. Pasteur azala tranquille. Yo oko zong sambongo wana. Mais ti lelo o zong sambongo te. Voir même pe asona moi si na yo pe azali su so invite a koufa. Mais moi sinon autant wazala ki en vie bo solo la ki moi sinayo la ka ki pasteur pasteur azala tranquille yo okozong sambong mais tina lelo ozong simbong ote papa pasteur alobi bo ya ka ozong sambong tant to beti detail ya li solo oyo ya problème oyo yo le concerné oyebi keza yo ya ka ozong sambong wa batu pasteur asengi oya ozong sambong soko zaka suna numéro pasteur te po yo bosana okosa okosa ou eskroka yeti a lemba a benga ka susute. Mais pasteur a lobi boue a bosa nate yaka ozong sambong. Pasteur a pesi numéro a telefone yangwana. Benga pasteur. Bo solo la eko zala bien. Soko zana dossier ya boue ya bien ya oto kiko tele misa batumayele. Benga de show de Nar TV pesa biso li solo a bien. Tolo belango poto tele misa kominote. Tolo belango tolo ngola mabe na kominote. Numéro nangangwana grafe na WhatsApp. Tindela nga badone. Benga nga solisa nga toko solo la ndenga bien. Izalaki ya bino humble serviteur, l'homme de bonne foi, zala branché émission Moussou Sezakoya. Ciao. Nakoyo ka bansango basango ya mboka ye basango ya Afrika ye basango ya Europe ye basango ya mokili mobimba.